Ngana swana yo nana problème moko sérieux na vie ngai. Donc ngani na zawa na zola subien tina bandotu na ngai. Bandotu na ngaba bitumba, cercueil na zo comprendre tout. Ah bon? Oui daddy. Ah bon. Papa, oui daddy. Yo moni nga Goldberg. Ah, on a bondé na yo. Wali bon main, imbécile.